na ko le fofu ye ali aga nzungu mo mba pondo amaye na nani na basagisi na lumba lumba na soso mboka fufu na kakoto ye na kakoto et puis surtout surtout alinga ka lole mambwa la langue hein la langue des chiens ti lolo oh, motote ndoke ndoke c'est pour cela qu'on tonga na mona ki on a bino il faut na yemba sur ça on peut écouter songula songula maweja yo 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 fachi beton armé maweja Azo sala ndenge papa lobaki maweja yo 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 maweja maweja za nzambe to tusenga kana na nzambe apes intelligence maye le boanya et pas chef de l'état po akoba na ko sala ba baso de muto etondi na mboka e La femme congolaise est valorisée. Maman Denise n'y a que Rozo Sunga papa. Sungula, sungula, maweja. Fachi beton armé, maweja. Ah, t'es une salangamba wa gosakanate. Détournement, corruption, fachi abo. Ba détournement ba nani ba mbongo ba to ba fonctionnaire talaka ba papa na biso parce que mon père fit fonctionnaire et ça rappelle au gao 400 mois impayé dio que le quoi lingola 400 mois impayé yango ki na yembi détournement corruption fachi abo ah té yali ngi biloko wana té o ba détournement o corruption Oh, biloko wana alingi angote, alingi. Ta biloko wana, ngomo teke kongwe kende liboso. Ba detournement wane beza wapi. Ba biloko tuto yemba, ba miziki to beta, ba reveni nango, eza wapi yado yue. Yado yue, yue binga na pisala kombede ba, ba kri. Ebele, yango tango yoka na yoka melodi yoyo, isala ngama wa. Nazo betaka seteke maweja. Nzamba tindele biso mutu oyo quand même à penser. Ata ba musicien za ki difficile po ba yamba bango na ba place ya ya banini. Ba consulter ba musicien. Est-ce que consultation c'est seulement na mboko ba consulter ba musicien? Ba benga ba musicien ba yoka bango jamais. Donc mukunza za na litoyi ya kufungwa mazo yoka batu nyonso. Il faut quand même encourager ko yemba yango ko ko pesse les sous force yango moninga na yemba kipo et pesse sous makasi po sa na lisusu po mona ka ninga sali gratuité d'enseignement to koti 2021 donc ko hôpital est comme ofélé et vous allez bien pour la biso quoi yango to de la maweja maweja yo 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 maweja Maweja, la femme congolaise est valorisée. Neti basi na biso, ba maman. Ba maman bazaki na valeur, te na Congo. Okaka na zemi, les femmes na comment on appelle ça? Na Beni, na Butembo. Les femmes sont violées. Na Ituri, ba basi moyen te ko kata batu. Moyen te. La femme congolaise est valorisée. Maman Denise n'y a que Rozo Sunga papa. Sungula, sungula, maweja, yo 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 yo. Fachi beton armé. Azo salandenge papa lobaki maweja. Bane bakomi kotango fele. Justice komi malonga na mboka e. Maboko milai fati abo maboko surtout milai na ko le fofu ye ali aga nzungu mo mba pondo amaye na nani na basagisi na lumba lumba na soso mboka fufu na kakoto ye na kakoto et puis surtout surtout ya linga ka lole mambwa
la langue. Hein? La langue des chiens. Tu loulou, oh, mon tout est. Ndoké, ndoké.